Saki Olingi Otala émission Yakambangu info plus aïe na cliquer na koti YouTube na tala info plus Pona mona bansango ya miziki ya culture pea makambonyo César kao info plus tala pe mona info plus otala kawa. Bienvenue dans ma chère internaute, c'est à www.infoplus.org avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise. Balobi qui a wande maramboyin daka. Peggy Titan so bomoni azo tambola boy surtout les lots dans na kati sa commune ya Bandalungwa. Donc vraiment balobi qui les lots vraiment bomona Peggy Titan et le roni na nango parce que na tambola pa mbate so na tamboli fona dans la surprise. Et je dis merci beaucoup à Yagelor Odimba. Balobi Yagelor Odimba le millionnaire. Babi le millionnaire Yagelor Odimba azola nangai na bosanité. Balobi que Bertha Mboyo, balobi que Bertha Mboyo azola nanga depuis Paris, aola nanga babi le roi Bilele, Gino le roi Bilele, babi Gino le roi Bilele azola nanga pe depuis Paris, champion passif azola nanga depuis Paris, le général Al-Kafoulek azola nanga depuis Paris parce que babi que nga Peggy Titan nazane makambo. Ne bomoni nga ba cher internaute nazana commune Bandalungwa na bana koleka. Mais namoni Adeba babi soda ya fait regola Adeba namoni na bandal donc bana poto balobi ke ya Gelor Odimba balobi millionnaire balobi ke yeyot bana poto balobi en exclusivité nulle part ailleurs chez Peggy Titan le parallélo de la presse congolaise nazana mabele ma mena commune na ngai donc balobi ke awa soko luki makambu okokutana na ba prêtre lokola ba ya Gelor Odimba babi millionnaire à makambu de bosanité na Bertha Mboyo zola nanga depuis Paris général Al-Kafoulek balobi Dido Lwamboshi balobi na ninga États-Unis wana na kata California Adebayor yeyo o akima kutena Peggy Titan na ndenge ka yo ebiga na ndenge rali o akotambola tata zongi mais yeyo na obesa déjà Adeba pesa no ba cher internet bato ba mona okala babi ko olimwa ouais bato tout ba na niveau ya Paris ba ve nga ba dela minga ba ve nga ba boss ba na kata luka pa patron ou $100 c'est quoi ba ve nga ba bienvenue makanga politique le padre fait que la Jésus de nuance ba lobi ezala de ba yon nzamba bandali aigle transparent lumière bana basi na ko bima lokola tongo bonzenga lokola sanza na kongenga lokola moyibo kasi lokola lipinga ba sola ba ketumba c'est contre bango nyonso tout ba bi pona rolo na ndunda fo cha musa pinase Adebayor nazaki na voyage mais si na zongiozali na voyage ouais na bete moi tout moi matadi matin na bete ki boma na kotongo monde na bete en Afrique d'ici ba refulenga ce qu'on a zambi pona zaki na passeport mais carte électeur ezaki te ngo senga pe na zonga bana ko kimato kendai na okaka parce que to moni pe ozongi mais okondi ya débat ezanini okimaki ka ba kimisa ki parce que ça veut vraiment balobi ke Koffi Olomide bana ko lukisa o yango ba kimisa ki onzela lufu Peggy wezala de bayon nzamba bandel aigle transparent immortel de sel makufate na kimaki te mais nazaki na voyage ndota petit momi na nga pesa za na pesi mote be ko matina ba Tanzanie ngo lobi ba soki ba wapi place ba nako kene pona ko bima wana ina ino ndenge nini ka yo bimi batumsu ba lo ba gyoza na matadi batumsu ma yo moko yena lisolo mususu mona ka ke limo ka bo mbala moko o ba nge ba limusa o yango fe regola ndep sa ke non ozwa mwa depa kana ndenge ke mama ngo zaki ndombi omuninga de bayon nzamba bandeli aigle na za mutu makambu on prend ba soni saka mulambi mais soni sa mokabulité pour que un peu risquer aussi no muke ngana za Adebayor est-ce que na bande bina ngo kimisanga pour bandeli lo pangu nanga bandeli sinkina lo pangu nanga taka benga nga Adebayor nzambe ya bandali c'est naza on prend mais ba tutu ba fait nanga ba honorable Claude Besongo honorable monsieur Ouli les sont les montés maman Lina à Paris maman Lina Malembe moi si à maître Maxionnaire à Paris Adebayor azali ba venanga fulangenge venanga fulangenge na kati États-Unis pese no Adebayor azali Peggy omoninga Adebayor na kati Congo na banga nga nzambe na les padre fait regola Jésus de Niasi ni kaboronika moto yambo papa balobi ke fait regola abangi ne ba problème bi Adeba soko zongi vraiment est-ce que vous avez confirmé que les lozaka soda ka ya fait regola OM susu mango meka moi ralentir parce que balobaki soko zongi boy fait regola bi alingine ba problème té aboyina ni c'est comme si vous en a parlé to continuer ka boulot na yo ya Adeba balobi soda ya fait regola Peggy ba changer ka tenti ba changer elongité longezala ka moko ogo inda ogo nzuluka
oko ma pepe mais elongezalaka moko to benga ngo s'appelle en français expression corporelle déplacement scénique effectué chez franchement elongezalaka moko on comprend ndesinga bena de banza bandali na zana orchestre les padres faire ego la gestion de nias ton saka musala on prend temps na yaki na zaki na répétition mardi na koti répétition mardi ba sensible a des bons to makamuna yango sur répétition vendredi on comprend mais a des bons azali pegi tout nga ba question na zali sur place donc répondre mais zala ngoti ba panzanga sango a des bons akimaki o a des bons akimasoki papa moko boye a des bayo non qui banane mais na okende na ozaki na courant que faire rigola azaki accusé et pas Koffi Olomide alalaki jour moko na kati ya parquet oyebi yango bon maman vraiment na yebi yango te pour nandimi na ngati pepe ona akokangisa les padres faire rigola Jésus de Nias na mboka na biso kangisa les padres faire rigola est okoka pour les padres non muta makambu Jésus de Nias patron makasi nika boronika moto yambo il faut le baga bien bazalaki ko samba ça peine en français bazo négocier négociation kasi ne bakangaki shikito na ni na merveille yango balobaki ke ne bakangi bango yobe ba okango yango moni bakimisaki yo te nga ba okanga to nga ndeni nga zala nga tambola nga chaque jour na bandi na za libre on va prendre locataire azana facilité on a fleur na kata parcelle pour mukolo bimoki nango mais solo ni siko c'est alipé là MSO se retrouver nango te nga siko na siko c'est alipé là adi ba tangolo na nga il faut soit temps tina kola ka MSO zo préavis c'est que na zanan nga omoni nga na orchestre les padres faire go la Jésus de Nias c'est intouchable pour na siali contre bango tout na siali contre tous nga mto ko simba nga zate pour nga mono mto makambo on prend mto simba nga zate. Est-ce que ben jour oyo bandeko ba finga ki surtout faire rigola dernièrement faire rigola mutadiamba banine c'est comme si aux alaki hein bablo kana ndie zalaki to zaki absent peut-être ne ba finga est-ce que oyo kaki masolo wana ndenge ba finga ki na mama ya faire rigola Jésus de Nias malgré que yo finga raté mais bato ma ba déconner là qui faire rigola Jésus de Nias mozaki au courant que bakanga ki shikito na merveille est-ce que oyo kaki makambo wana tango zaki place ozaki ba news to banda ko yo kango obanaki ko yanula ngondeni bon nde singa bien na part na ngai to bakanga ki shiki tout la merveille rambo nde singa c'est nga plaisir na sipele nango na sipele nango parce que merveille rambo wana très impoli shiki to azali boma c'est conscient mutu façonner shiki to na monde musique les padres faire go la gestion de Nias yona lo bagaka sinatika mutu wana facilité wanga nango mais conscience mutu wanga nango te vraiment la vie faut vraiment reconnaissant on comprend comment mutu wa shiki to faire go la zoé na matin na terra dama ba façonner yo il faut za malade tant moni ozo mériter au vana ba tout c'est fois que tike na so ba na cage a comme voisin msusu ya Jeko museleke ta poison ou bien comme ne msusu voisin ngando et ça ba n'importe quoi le padre faire goal en tout cas félicitations à Arso Pozaki pour Chikito a non mérité pena que de prison pour ça très impoli makasi alors que les Canadiens va que finga les padres faire goal la mélara noir les padres faire goal la mélara noir attends ta mélara dia ba musicien pour ngamo pe na mélango diambe za lokola pondu ya lokola ndunda diambe matiti shimbongi des afo tumo des drogue diambe lokola matembele lokola ndunda ya lokola ngapo ezelo moza naturel so mtu ameli diambe sana ya ngelo kote za grave le padre faire go la Jésus de Nias so fingi ndeti ngana mona ngo normal yesu kutu mona nzambe abokele so babokele cracha balongole bilamba tika na caleçon auto sambelaka pourquoi pas le padre faire go la Jésus de Nias so fingi za ngo normal on prend coach Jean Kutu na bandette qui moko za ba coach Jean oh coach va jouer mais un jour on manquer et ça dans battant tout est vanité c'est vanité on prend il y a le bagala lycée papa ta coûté na présent mboka longola chapeau te mais so coûté na confiance na pas 10 ans longola chapeau et ali quand battant na vu qu'on a précédé mes après pour rater sokoli kwa likelele on prend Ndongo yaki mardi na siro yaki mardi côté na rep mais li solo à Bercy au balo baké Bercy lelo il fait plus partie na groupe J7 et alinga zonga n'est pas wazé quoi faire ego la PC suspension déterminée nenge yo yebo est-ce que vous confirmez tout parce que musale bandi mbala moko vous confirmer siko batunini parce que yo zakana faire ego la Jésus de Nias ba rimero et tamboli faire ego la abengani sous Bercy mais ade banayebi ke figure na kati internet bat ba boujaka na linga siko yo mutu o confirmer to yeba vrai ou faux Bercy moana aza toujours na J7 et pas faire ego la to azaka na suspension faire ego la tanga ko limbisa e bongo bon batutu ba wala ndangai siko ya de bayonza bandali message dans esa clé Bercy moi na azana orchestre ya les padres faire ego la Jésus de Nias
mais abanda jikobe la santé dérangeant qui est net moi problème oh mis se sont dérangés le padre fait ego la pesi Bercy mon a $300 pour traiter mis mais azaneka moto mais toyo ki subeko Bercy mon azana bula zonga wenge Bercy mon azana bula qui ne peut hériter bon net toyo ki mais na habité sur la confirmation na quartier latin aka babi azape na posa que n'est pas confiolo mutu ça la vie na Bercy mon azana mettre vie nga plaza mettre vie nga on comprend nga on peut ça un message mais Bercy mon pour le moment azana suspension mais likolomo za libanda likolomo za na kati mais net toyo ki ana posa azonga wenge maison mère soki azonga wenge maison mère te ana bula qui ne peut hériter mais mutu azosa la vie na on peut soki azaka na kati orchestre les pas de faire gola yé kaka soki pe ana bula longwa yoka mais ngana yebi Bercy mon azana suspension on comprend mais situation on a les pas de faire gola bi azano na parler soki yé mo les pas de faire gola Jésus de Nias sepeli a ba travail mais yé mo pe Bercy mon super mon azana presser to kanga biso mutu te po ba marié ko ba divorcer bon Bercy mo anika simple célibataire aza libre ya kozana orchestre aza pe libre ya kolongo orchestre mutu sa vie na ya eza constamment na sali c'est comme si fait rigola zo salela nde batu parce que fait rigola tozo mona ba musicien na eka o ba prelara lelo bazo kende par-ci par-là to moni shiki to akepa Koffi Olomide to moni banani ba masa lokola ba Jenny baza na maison mais c'est comme si fait rigola o ba lobarake ozonga maboko pamba faire rigola c'est comme si les musiciens zo sala zo zonga maboko pamba ba musiciens na ba oyaka ba zui talent mais place musu bazo zala ici et zo zala non ndenge ni no zo mona ke faire rigola faut lo bango vérité ba musiciens bazo longwa kaka eza nini yango au juste au moni ba musiciens na biso elo reso ba bango balingi vie apprécier makasi baza ba soif d'argent balingi mongo makasi ngana bandi bato finga nga awat ngana bandi bato finga nga plusieurs fois de bayo wana kutunzamba bandali alobela les padres faire gola makasi ata soda faire gola made batambola makolo de ba salita de ba fazer de ba zanelo côté les padres faire gola c'est propre les padres faire gola Jésus ni ça c'est la étoile nga tika bango nyo surtout ba loba na bango on comprend nalobaka eloko yo plusieurs fois on comprend au moni mona maele soko ibe big soit zaka na bagage sans chancer ozaka maele mais soko ibe big aneka soba o travailler ndeni pour muto maele soko ibe big atana mutu ana faciliter opesa réponse soko zoba le padre faire gola alinga ba mission na epo au moins na 5e génération na parmi ba orchestre et ça na orchestre monté l'équipe il y a le padre faire gola Jésus de Nias ba mission faire ba beau garçon ba mission faire ba baspe ba mission faire ba tamona mituka siko eloko nini ya mabele padre faire gola oyo asalaka nde tozim to wa shikito alongwa ki orchestre zongi fait gola memeti na risi na partir risi so eba ki olongwa fa ki matana risi ozongi kini apo olongwe no suso ole padre nde to yoka ki so il est padre fait gola so ki amela ki so ki mbonga mutuka est bien le padre fait gola ko mela pina shikito mbonga mutuka ba mituka kombe o shikito atamuna na kato orchestre le padre fait gola tala pegi ba mise baza be grand même monsieur ba benga muto te kamikata sans fa kuto zelongo bénéfice pourquoi pas chanter à toi bazo perdre énergie ça peine en français c'est souci c'est moucher on comprend ezali kambota on comprend ngade ba yono que ça fait gola na tala bango tinali fobo on comprend pour nga mona ba na ngana que ça pas te fait gola ba poto elokote na yo pe lisolo mo bimaka go ke ne pe héritier watanabe te nga pa héritier na odiete ngana bisa ba tout clair nazana Karim Mokonza lugara benda Karim Mokonzi wana munanga Karim Mokonzi bina en tout cas bina soldat fille mo bina vraiment muto makambo ya Karim Mokonzi la baronne Adebayo nzamba bandali vraiment fille mo boza police c'est respecter ça la musane neti Karim Mokonzi batu mi ba mona gaza orgueilleuse mais azane orgueilleusité azane mutu moko ya vérité a chaka gune émission neti ba pegi webo garçon choko miribola choko katarvit hein propre makasi vraiment tara to wana kati ya Paris ngani nazaboye bon que c'est belé senganga pomba de plika senga ngala kuna kuma porte parole mais na finanga nga héritier zolela mais non qui était nazan OK c'est le padre fait gola po naza pressé mais après on prend le poste naza pressé makasi ke ba na to kisama fufu na monga nyongo ça faux message na siko ndengo zongi siko Kinshasa ozana kata Kinshasa pesa message ba cher internaute batono so ba lingaka yo Adebayo Kalichi Konde pe azolanda yo na sire bateau nyonso balingaka lokola bave na biso ya Gelor Odimba les millionnaires a rotala yo parce que moni yeso tangika akomona ya Gelor Odimba les millionnaires pe ça message et puis ba dédicace na ba zela nini ade ba déjà na kino ba ade ba soka ye anere ko luka ye ba ko kanga ye mozana kino ça l'émission en plein bandal c'est Paris na Peggy Titan
loba siko na message de ma chère internaute bato balinga minga Adebayor déjà direct velanga gelo odimba pession Adebayor nzamba banda lié au aigle transparent lumière bana basi nazali qui na voyage mais naza non saka musala mais message nga pour nazala clé bato tout balinga Adebayor nzamba banda aigle transparent lumière bana basi bato tout balinga le padre frère ego la Jésus de Niansi Nika Boronika bato tout balinga papa chéri jibe pe na motopamba omoni jibe pe na soki basala ka je kokwa ba jona monde ngo zaka yimoko jibe za na beauté ya 24 basi plus que si rien na compliqué nzamba panza masala e jibe za na beauté ya nonadi bébé na kata berceau so bo tambola ba ça s'appelle en français le plat plié jibe kabela ngai 450 $ 23h45 abi roulette mais so maka kirdan on prend bato tout balinga de bayon nzamba bandal programme ok ces ali ka tozali chaque mardi na inde 3 chaque vendredi na inde 3 mais tu répéter en coulisses bozo générique à premier soin bozo ka dimension animateur babouaki bozo ka les padres fait ko la tiesu baker mais mimi to betaka c'était le 8 mars ba conseil za ngwe belé mais boya hein ba vena nga ba de la menga ba vena nga ba bienvenu makanga ba vena nga Richard Abunga vena nga Richard Abunga ba vena nga lokola ba vena nga fula mambu on prend ba vena nga fula mambu na bo sentir aux États-Unis en tout cas ba tout linga les padres frère ego la Jésus de Niansi maman Monique na nganda Luanda boss bamba na kata luka pa patron boss bamba na kata luka pa patron mutiabi Valère Diamant na mona nga mutu asala ka kopa Diamant lokola yo asate boss bamba na kata luka pa na boss sanité maman Lina Malembe moi si ya maître Marcelo na kata Paris na bossa intina pesi vena nga ya Florani Okomo Edo Mozambe touchable mingi bienvenu makanga de la menga bienvenu makanga Adela menga Pierre Poutou na Katalimani limeona ngezali piste 143 ya Wuli Musheni ko damboka ya Wuli Musheni ko damboka yoko sa couleur te toza wana to solango mingi ya Wuli Musheni ko damboka 243 89 25 89 083 plus 243 89 25 89 083 batu to linga de bayon samba bandal to zali to saka musala ndenga par rapport c'est que coup de chapeau. Merci beaucoup Adebayor, c'était là Adebayor porte-parole il y a Ferrego, la Jésus des nuances, groupe Jet Set. Quant à moi, je dis merci beaucoup à Kalouji Kone, Balobi Kalouji Kone, vraiment le suprême. Je dis merci beaucoup à l'équipe technique qui m'a accompagné, à mon cordon Moussafa Malé, mes papas na Idrissa, l'homme en 4 soldats. Balobi Nabo Sanité, Ya Geloro Dimba, le millionnaire Balobi qui est Paris na Maboro Nayo, Babi Nabo Sanité, Rigen, Babi Rigen Deolo, Kilo est sonné, Rigen Deolo. Venanga Richard Abunga nokwa bana yeyo Adebayor nzamba banda Gino Bilele le roi na pesio ba mbote place aux Ali na bosanité Bertha Mboyo na kati ya Paris wana pezo la nanga et champion passé balobi ke marambo yango na Babimboli agence Badem Benoni Tuchasa na kati ya Paris on prend Adebayor nzamba banda lié ya joli mabeka papa na Jorcia mabeka balobi divine na Messi ya joli mabeka Peggy Titan yeyo journaliste intelligent merci beaucoup pour notre soutien na yo donc na kati wana donc na koko lo belé te ya joli mabeka na kati ya reine na bosse bof na ngai commandant Freddy Sensira Bajika babi commandant Freddy Sensira Bajika na kati ya Matadi ya tambola kana bana poto wana bof na ngai motema ya Gloria mère double na kati ya Matadi commandant Freddy Sensira Bajika. S'il y a aigle jaune, motema le padre Ferrego la Jésus de Niansi. S'il y a aigle jaune, moi s'il y a Pembe, merci beaucoup Adeba. Et je dis merci à l'agence Badem Babimboli. Je dis merci beaucoup à toi, mon vieux Riss Noir, à Miss Ngoma avec l'agence Ngoma Business. Et je dis merci beaucoup à Couple Idéal. Iget Mboko Willu na Martyr Willu balobi couple wana na Bundesliga bantu basala ranga na bosani pte Mao Chechum papa na Eli Preston et mon vieux babi azalaka vraiment mystique Mustafa Kobange balobi que mon vieux donc motema ya Line Kobange azali kolanda biso vraiment en ce moment parce que balobi que info plus ces années makambo. C'est ici que je mets le boucle de mission na ba o na bosani ba o na bois quitté vraiment na lingarabino mingi le boss René Mikobi Troïka agency donc na lingarabino tout bateau nyonso bazola na Peggy Titan na sûr vous comprendre que avec un peu plus Moustapha Malembe Peggy Titan tout le monde donc tout a vraiment très assuré pour na relaxer bino marambu ya malonga donc on se retrouve à la prochaine numéro bye Saki alingi atala émission ya kambangu info plus
Info plus roro. Aïe, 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 aïe. Na cliquer, na koti YouTube, na tala info plus roro. Pona mona, bansango, ya miziki, ya culture pea, ma cambonyan César kao, info plus tala pe mona, info plus. Otala kawa.